Anti-stress TV babi anti-stress TV chaîne à mafuta ya kitoko ebota misika. Les services de reportage audiovisuel pour vos mariages, pour vos collations de grades, anniversaire, deuil, concert et clip vidéo. Pour tout contact, voilà, bonjour à tous mes fidèles. Il y a Anti-stress télévision, Anti-stress télévision, la chaîne d'actualité, chaîne Yangamoro, la grande dame, maman Koutou Nadine laissé, autrement dit l'ADN du média, où il y a Panzara vrai, t'es na moulaï, topé na mozindo, mini na lokota et lingal en tout cas, tant que vous koto komi ko sabona, vous savez vraiment grande dame. Awana lobelaka actualité, voilà. Je vous aime tellement beaucoup. Mini nangambo ya théâtre. Chaque fois que je pas trop de polémique, pas trop de polémique, donc voilà. Donc, voilà, je suis là, je suis prête pour la surtout la salité et quota, salité surtout, et Zouama et pas maman maman Sila, voilà. Fidèle tout y a anti-stress sur télévision, amoureux, tout que amoureux, il y a série à solo. En tout cas, SB, vous avez vraiment malade, mais on a des beaucoup de makambo kitoko. Awa na eko beta mbela to na eko lobela mimi makambo ya Tombola Star na yo. Voilà, oui, Tombola Star na yo, faut Tombola Star no kaka ndenge ezalaka. 5 ans d'anniversaire, Tombola Star na yo, nanani nanana. Makambo wana ekoti mo ambilinga. Makambo wana Satan alinga kota na mwana to pe na mozindo pour katia distraction na ngambu ya bakuka. Balandinanga surtout les abakuka, bo fonga matoyi bo kanga malamu. Likambo okotala ngo mimi na miso ya molimo. Pendant que Zambe azoluka amatse sumam si likolo pa azali likolo mais comme sur likolo Monguna kotika te akotia be distraction entre bino komona ete bino na bino bana bana bandi kopotana na oki passe pe mawana komona yakola aleki na direct akoloba me akolela esalinga bien te en tout cas ma misu na yo na kotala ngota des fois te bima molobi wana c'est très profond en tout cas mais lokola kaka moi liteya il y a des choses il fallait pas et les canetangloquer parce que nanga beaucoup na ba koseka tala bango puna bango mikoboma na bango na lingala ya solo ba kominde kondongwana bango na bango bazui sujet oui na molaka ndenge bakangaka ya gula en tout cas j'étais vraiment stressée hein, en tout cas na molaka ande la na sambula ka ndolo biki ozaka makolo ngulu tout et tout le coup ya bato bayaka po za libongo na prison pour que kopesa ba plainte ça que non moto bokangi afinga kanga moto bokangi afinga kisongolo moto bokangi afinga kipakala parce que ba mona ki façon no ya ko défendre mams et comment ki be ko soa bango alors na ngambu kuna bayaki na bakization na bango puis bazwaki otuluka bato kaka ndenge yokolo makambo ona koloba okosangaje kaka na ya gola parce que babini ezali na direct ya otiko sala wa ona otiko tala ngonde ezongi singa susu makanisi pour que les gens un peu analyse on a bino baleza bakuko et puis na tous mes fidèles ya anti-stress télévision moto bakangaka moto alobelaka moto na ndenge sengeli oyo akoloba maloba ma ya solo ba kamwa tout que mutu bakangisi c'est que elle sait vraiment bien défendre maman na ici là yango ketu koti na ngambo ya banguna alors bien te oui na ibi banter comédien parce que tout mais ba tout soit bimi na ibi te ke basala en théâtre na ibi bango même pas n'entendre qui na ibi na moi bango même pas. Alors bien mams azali elilingi na ye
alobi soki nazali na ndako ezali mpona esengo te alakisi ba cicatrice na ye abina dungu na ye aza mabe aza ya kobeva mais akovanda na ndako omona ete lede za bakuko bakosala baémission kofinga bajournaliste ya kisasa bajournaliste ya nzala bango kuna nde bajournaliste ya poto nde ya mbongo baye oyo balobelaka mams na kin bazali bajournaliste ya nzala yango pito pale wana euti wapi nini ndoki nini akoti wa ekotia mokolo to na ngambo bakuku pour que atia confusion entre bango na bango pour que mongu na zo message opesi mongu na maloba na mona wera na jibe guerre baye o babundela wera baye o babundela jibe mingi bamona wera boye en face tipe bakufa batie bokuta pe na wera te mais artiste na ye préféré alingi te moto afinga ye ata kofilo midaloba naza fanatique na yo ata ekipe ezopola nakokumisa se yo ndenge nalinga yo nakolinga toujours yo voilà les abakuko bofongola matoi boyokanga très très bien en tout cas naye na moi à part ya komanyola na molai to pe na mozido na kobeta bembela na bapandisa ngo baye libanda ya mboka boyali bandeko na biso poto ezali sabuni te si c'est vrai makambo ya gola lobi ke boko fingaka ba journaliste ya kisasa ba journaliste ya nzala yo mwana no fazer na poto te est-ce que mwana no teke moto mo pa ke poto mais mbongo ko uta kisasa e okenda poto mwana no te bon wala kuna ko loba te pour toute la famille. Maman a moko si la objet de défendre mams notre maman. Tout tika. Ce qui li kamboya li bota tout ezaka na ba incompréhension. Na moi pe ya pe na le ki ba ko bunda pe makile bimi. Et après ba ko lutu ba ndisi bango kimi aikoti. Ce qui moi nyungu nyungu kozala entre les abakoko entre ba ya poto ba ya kisasa. Et les kana itando ikete. S'il vous plaît. Bakoloba nini tala bango tala. Maman bango dit kaka bango bien te tala. Ba ya poto ba ofinga mais bakoloba ka moto moko. Ba c'est qui? Makambo ko défendre zali opération tombola artiste na yo. Opération tombola artiste na yo ya bolongola de ça tombola. Ba ko tozala ka tellement embellé là vraiment je confirme. Mams azana comment je peux vous dire ba fan embellé. Embellé ba jeté. Na ba oyo ba ze ba héros dans l'ombre, ba mona na raté. Mais aza bakuka. Oui. A ko défendre mams na ndenge ya CCC. Pas le qui est en doikete. A pe atie makelele te. Teke ala kisa mams kena mams ngala linga ka koleka songolo. Mams ngala linga koleka pakala te. Ya wana ngata ndako mwana mwa mama bongo. Mama utu ngala linga koleka yaya. Ya mama ngala linga koleka leki na non ça m'a raté. Mama imonga kutana na bana na ye. Akomona ete mwana nga oyo na mwana na be solo bongo. Na leki na nga mwasi Judith Ipoira je te salue excuse-moi mieux. Azali bon na mwana na ye mobali komona ye elle s'appelle Mardoché. Mwana wana za mwana mobali. Balandi na nga. Elo esala nga ntoto malili pa mwana neza kanini. Mama na ye maman a besoin de kufaka. Tokolela tikani na besoin tokolela ya otala besoin. Soka maman wanzi kolela. Maman ne pleure pas. Alingite maman na lela. Maman ne pleure pas. So maman ka bongo do besoin tolela besoin maman ngalela te. Soko senge eloko kaba mikini na donne-moi ça soko boya oblige ana bete maman ya bino. Oyo mongotia maman te nada point alingite. Mama azobela munganga yena ndako atube tonga azobela obika nesi yangela obisa ba mama
to ba retrouver sonné ababa mise musisa quand les aka ya mo makila ça parce soit en ko lela baba docteur baba kiti baba papa alingite makila amona makila mama ba ona misu ayebite ke loko ba kosala wana lipo na lobiko mama loko za ni mona muki a mona loko la munganga na ko ya pona ko faire souffrir mama na ye maye boyete aloba ete maman je t'aime maman je non maman la linga ko plus que yate maman la linga plus que aller gratter mais na misala ko fait le bal l'amour n'existe pas, il n'existe que de preuve d'amour. Inutile la robeta rambela été la linga mam skoleka songo oleka pakala te yemo ko mam sa ko tala nga ko ma aimé na bana nga mwana nga songo za na Belgique alinganga makasi waza na Kisasa lelanga fort waza na Lubumbashi yemo ko mona ato lobité mais bilembo ekolakisa opération Tombola Star totika ba distraction inutile en tout cas totika ba distraction inutile boye kokote ba botika ba distraction ba sherika na makambo yo botika o mama sherika toza na posa na ngono pour l'instant te opération Tombola artiste botika kofinga ba journaliste ya Kisasa botika boko pesa matière na ngama bangumna yo journaliste a poto yo ya Kisasa biso tuto ko lobe moto moko to mona te guerre awera na jibe bato ba ko lobela wera bango na bango ba ko putana bango na bango confusion na bangi bino est-ce que filtre bazana bazana kati ba baleza ba ko te nzambe na ngai to lukana ko lana tanso ba filtre so bana kati o ba yel na koma okumisa mams mais o kazali infiltré pour asambusa les abakuka bako zanga te mama via yo wana sala ki opération Tombola artiste tomboli mama na biso mams tala na ngambo kuna nde bako finga mama via moto atomboli mama na bino bakomisi eloko akosaka na kofinga finga etongo me di pourquoi kasi wana pela di matière ya kotema kolobela ezali matière ya kotelemela kolobela balandi na ngai maman via azali mama oyo abimisa bactère comédien ebe bamaswaku mais pas na ye basedi bon abimisa bactère rebelle en tout cas abimisa baartiste comédien tellement ébélé, je sais pas comment je peux vous dire aza pe world mais peki si ete ya kolinga moto ya lingi boloba nini bokitisa ye na ndenge nini bobenga ye complexe na ndenge nini aza complexe na nini elle est complexe en quoi boyebisaka na place nini mama vie aza complexé po akumisi ici là po akumisi les abakouk non to eka na ngambo ya musique na biso otobenga ya musique ya mokili to baka bongo moto monene lokola Koffi azali légende moto monene ozali grand abisa bato ya ndenge na ndenge ba Soleil Wanga ba Koffi ba Fally Ipupa ba Bourreau abimisa bato ya toutes sortes ba musicien le otama Koffi boye otali quartier to bi voilà opena mo pa mo konzi mais aleka na boso na politique oloba ete alela mwana momboshi alela inos bi alikaka inoso makasi akotombola innocent toloba sikoni sika toloba nini Koffi aza immature na niveau na ye akotombola moto kwa innocent bino nde bozo ba immature moto to afingi mama vie ya yende aza bolole ayebi eloko oloba te oyebi eloko oloba te oyebi te nini olingi na vie na o oyebi te na tebe mokoloto wana oyebi te oh mama vie yo wapi aza grand ali monene
ali artiste ya monene kalabimisa pe abota pe bana ya solo na théâtre lelo o ba ko tombola bendela mboka na biso Congo moto loka maswa ko benge faux comédien e ba non ndeni mauta na libumu wa via auta libumu wa via quand même un peu du respect côté wana en tout cas côté wana bosala ka moi respect en tout cas moi ngere ya kana rike ba lesa ba kukubolinga ka salité le kakate faut que ça la carrière ya otie au fingi même so moni biso balancer les kamo ouais pamba la moko ba journaliste apote boko ba été ba journaliste ça ba na mbongo te kasi ko sa to opération tombo l'artiste moi si oh ya gola oh ya lobiete nga na kangama pona mams na kangama na betama là na cacho premier jour na là na C ça pour nous défendre et non ça juste analyse nous tous nous sommes des abakouk donc il faut quand même kolobela quand mon ninga ça dit bolam faut kolobela tout le monde molimo akete molimo la sa mams que non na mams na alinga ka ko le kaye na ke ba kangi wana za lokuta ko la saka ke non te et puis tout longola kati na biso mafinga etombolo côté mafinga okomona oyo etombolo pour la soutenir artiste nde faut finga et après non na kati ba kuku oyo ndokomona oyo ba intelo baza mbeko bakotala bia oyo mafinga oyo akolakisa kaka mamskeno alingaka ye po akoka mwa visibilité ayei mpenza na ndenge kozala le vrai te si bato mayele mpe batalaka ti okovanda bokolobela piese ya artiste na yo okovanda bokolobela misala ya artiste na yo okovanda bokotombola artiste na yo olengele okobani okovanda bokodefendre artiste na moto moko aleki afingi artiste na yo oencadre na ndenge ya kibwanya olakisaka yo mpena oyibolole ozongisi ebe moto mena mafinga te ya gola tant akendaki prison parce que ye bande koloba bampuka bakoloba totika na biso bakofinga bon mona teke kofinga oyo banigérien oyo biso tobotolaki bango esika na biso bango bazwaka bakomi lisusu kozonga parce que oyo batalaka baartiste na biso baye babololo te on va tomber là bas Nigérien mais biso ba congolais parce que nous biso ba congolais toujours amoureux ya ba théâtre ba série tout et tout maintenant ba moins que a té biso peut ba comédien biso peut ba salaka peut ba quand même peut sala te tous on a soutenir les ali bongo ba acteur comédien biso mais si kata on ira au mona leader moko ya groupe moko ye moko ako finga ba fan ya leader mususu non tika bango ba finga loba bana na onde ba yanula mais yo zali na tenter on a même sunda beta ba te bien na silence on rapidement on répond les imbéciles par le silence comment on a ngote bon on a dit que même souvent d'abord a beta ka on rapidement a beta ka ba te bien na silence ba fingi ba moni ke moto ya nolite ba yei ko senga pardon ba moni ke moto ya nolite ba ko senga pardon bango moko ba ko kenda ba ko longa ba ko kataka na ngambo mam sata atali loba ya mbwa ke la salite bato balo ba ye moko asalite parce que elle est capable yako sa appelle oye mon bébé et salami pété kami pour aller to landa biso moko exemple na été mams moto moko abetaka na silence moto moko azoka temps ya observer mutu et puis apesi ya côté wana to lembeke seke moke totika ba distraction inutile en tout cas totika totombola star na biso tokomisa star na biso comme ça va œuvre na ye opération tombola star si tu as l'occasion tombola star na yo voilà ote wana totika kofinga la entre biso na biso parce que tokopesa banguna maloba analyse na yeki na ngoya mwana pardon
pardon na bonde bino baleza bakuku pardon moi distraction amoni bandi koya ti eko ya makasi omona keno abakuku oyo bakuku babundi voilà côté wana to lembe c'est que na suki awa vu que pour un kemi bomoni pour ça ekoloba mingi mais lumière du jour ekati pardon éclairage ekati moi na continuer émission égalité tokuté na poko na direct na ça na 22h. Je vous aime beaucoup à tous mes fidèles, à tous les abakouko. Pour s'abonner toujours à Anti-Stress aux télévisions. Merci à tout le monde. Merci à mon Anti-Stress au JMK, Jean-Marie Kaya. Depuis Paris, je te fais de gros bisous. Tout le monde animbalasima. Bisous, bye. Stress TV, babi Anti-Stress TV, chaîne à ma foute kitoko et botamisika. Les services des reportages audiovisuels pour vos mariages, pour vos collations des grades, anniversaire, deuil, concert et clips vidéo. Pour tout contact,